Fidèles téléspectateurs, il y a Evi Télévision. Merci la fidélité et confiance au Bozo continue au Sarabiso. Émission, il y a Christ, il y a Chemin du Salut, il y a des sous-sous. Kosungana, ko solola. Parce que Bible Zolobake et Zamalam, Bible et l'ultime alam, n'a pas frère. Vanga ici pour partage et à la famille. Le problème ou peut-être de soumettre na mutu mususu apesa biso conseil ozo ko induire biso na erreur entre ba Christ to go solo lango ndengi mususu yango nde toye ngai moumbo na bino naza ko servir bino abenga na kombo ya sembe nguma. Bon mesano nazalaka na ba invité d'honneur pe ba invité o ba composaka équipe ya émission na biso ozanga te ko komela biso ko benga biso na numéro oyo eza affiché na se écran ezo défilé wana ezali 0998 139 106 pesa biso conseil na yo critique na yo pesa biso sujet na yo soko olingi totanga kombo na yo tokotanga yango soki tobombango tokobombango pour que peut-être ba conseil epesama nde tovandi a to bato mosusu baza kokomela biso ekozala na lamu mingi mabe na yo kaka nde oyo nazo reproche yo parce que olingi kotala émission oyo na bana tala nde tina bana batelisu na mino elongo wana bon toki kobanda to zana pasteur Richard Kamou oyo azozanga te kozala na kati ya émission na biso pona kwa kopesa moi lumière ndenge bible elingi ndenge moko na ba technicien o baza au four et au moulin Gr Malonda Gilles Sintu ba za ko travailler de manière à ce que émission et comme la bino na ba condition malamu. Mama Sarape Azali Azangite Tokeko Yamba Sika ba invité d'honneur na biso pasteur bonjour. Bonjour papa Semben. Boni Kime Ezali. Ke libo kwanza mbezo monana. Nakati na libota ya ba Kristo na libota ya musuni. Loboko nzambe talisami? Oui, talisami vraiment. Nzambe a zolokum. Mama Sara to pesi yombote. Bote papa Semben. Boni Kime Ezali. Kime Ezali na ngolo. Bana baza toujours ebele. Baza ebele. Matea eza kokota. Ezokota papa. Na ndenge ozomona ezo simba penza to ezokota ezobima. Pe ezo simba nzamba zo sala. Ya mangongi pe baleki mwa mingi pe nakati wana. Ah bon, bazanga te me nzamba zo sala. Nzamba zo. Na boye to keko ya mbasiko yo équipe na biso. Mama Marie-Jeanne to pesio mbote. Mbote papa Semben. Boni Kime Ezali. Ezali papa. Nzamba azobate. Azobate la makasi. Nzamba. Papa George to pesio mbote. Mbote papa Semben. Boni Kime Ezali. Kime Ezali na mbote nzambe. Loboko na nzambe ezotalisama. Ezotalisama makasi. Nzambe. Papa Mike to pesio mbote. Mbote papa Semben. Boni Kime Ezali. Kime Ezali na kombo na Yesu. Boni loboko na nzambe ezotalisama. Eza kaka dikolo na biso. Kuna na ndako elelo ezatene. Oyima yima pe ezate. Nzambe azolokumu. Mama eme to pesio mbote. Kime Ezali. Boni na ndako. Kime Ezali. Boni na mapinga kuna ezotambola pe malamu. Siko mapinga etu suka kana salon to ezala pe na jardin d'Eden. Ah, oh ma bomba. Mama Hortense ozana micro. Toko kundola ngosima. Boni Kime Ezali. Kime Ezali par la grâce de Dieu. Boni nanda kunzambe azosala. Nzambe azosala. Boni loboko na epe ezotalisama. Loboko na ezotalisama. Nzambe azolokumu. Mama Chantal ozana micro. Boni bino kuna na mapinga. Boye bisabiso na mapinga. Po biso to latina no sokoto te. To yebite na mapinga esuka kana salon
toti na jardin d'Eden mapinga ezosala mosala nango mapinga ezokotati na jardin d'Eden. Zama bomba mien. Zama bomba mitoko kumundola pinze. Chef téléspectateur na kanzi to kosala émission photo benga mapinga ba ya awa ba expliquer biso. Mapinga ezana ba limite ti place nini. Maman Chantal ozana micro, to lekisa micro na sima kuna. Maman Chantal ozana micro. Boni kimi ezali? Chimeza papa Sembe. Nandaku nzambe azobatela. Loboko na ye etalisami penza. Nzambe azalokumu. Mama Deborah ozana micro. Boni epai na yo. Bien papa Sembène. Kimia ezali. Nangolo tata eza bien. Na système ya bonne année. Ya kitoko makasi nyonso ezoleka bien. Nzambe azalokumu. Mama Gloria ozana micro. Boni kimia epai na yo ezali. Kimi ezali papa. Papa azana basusi te lokola mwana itike. Te, aza bien na soutien. Na kamunyoso ezali. Très bien. Soki asengi ayebi akozwa. Azwa. Lokola na lola. Pas de problème. Nzambe azalokumu. Mama Clémence micro epai na yo. Boni epai na yo. Nzambe azali komonisa loboko. Azosala mingi. Loboko na ye etalisami penza emona nini? Emonani vraiment. Azobatela. Azobatela mikolo nyonso. Nzambe azalokumu. Fidèle téléspectateur, toki kobanda émission na biso pour to annoncer thème oyo tobongisi na mokolo na lelo. Mokolo na lelo na lisungi ya molimo mosantu to lingito solola. Na oyo etali makoki. Na tangu mobali azangi makoki. Attitude nini ya kozwa na ndako pona bo réussir. Pasteur, topesi nanu maloba epai na yo. Merci. Ndako oyo bazangi makoki oyo esengeli pouvoir d'achat ndenge balobaka eza limité. Ndenge nini basengeli kosala po ba réussir pour que bozangi makoki wana emema bango te na bokabani. Ya liboso, merci beaucoup pour la mutona wana. Nzambe akumama na ndenge apeso sumuko lelo pona kosolo makambo oyo. Amen. Surtout que na kati ya Bible d'abord, na mukandi ya Proverbe chapitre 18 verset 22, il dit clairement, celui qui trouve une femme trouve le bonheur. C'est une grâce qu'il obtient de l'Éternel. Kozwa mwasi, eza kozwa bonheur, kozwa esengo munene. Donc mwasi azali esengo ya liboso mobali alukaka na vie na yesuka azu biloko nyonso po asepela nango ifo azana mwasi na ye. Donc maintenant là précisez-moi si il y a ma bien il y a malamu une femme. donc moi si nous sommes basés trouver une femme bonheur pour la mobile. Ce que tout qu'est-ce qu'on a chapitre 11 verset 16 lobi, une femme qui a de la grâce obtient la gloire et ceux qui ont de la force obtiennent de la richesse. Moi si uyu azana makasi azwaka richesse. Donc ça prouve que moi si ceux qui va trouver ils ont raté que mobile temps aux moi c'est pour que y aller ça moi si mais ça moi si tout ça voilà c'est vrai ils ont le droit à mobile mais la femme elle-même ils a bonheur parce qu'il y a d'autres personnes à trouver comme moi si pas maya zoana makamunyo sani et bonga mona batu susu bazu buna na vie vie zo simbate mais mukolo abali azu moi si ya malamu. Alors mais cette femme là pendant que zoyer il faut un cadeau un don de Dieu pour avoir une femme ou à la grâce, ou à la force. C'est la femme qui craint Dieu. Donc, moi, si à bon, ce que vous en avez, à quoi aider. C'est-à-dire, le bas de lutter pour que tout ça, pour l'émancipation de la femme, une parité. Mais, bah, il y a que, tant que vous avez une question à balle, ils ont un mobile, ils ont charge dans la nyonso. On est erreur. Donc, il y a peu qu'on charge à mobile, parce qu'on se marie pour le meilleur et le pire. Alors, ceux qui te balançent, c'est que mon colongaï n'a pas bon, nous sommes problème, il y a accident dans la vie. Moi, s'il faut abattre la ngati na souka, parce que le mariage c'est pour le meilleur et le pire. Mais basi oyo basaka et l'autre côté. Avandi, avec le kenyon sur mon bali à sala. Azana force, c'était pendant qu'on crée la richesse. Babi, moi si azana force, ou à lukaka, à créer la richesse. Babi force dans la zobota bozui. Alors, na moniye ata mukolo mobile na makamozo simbate bako travailler ensemble. Moi je peux travailler, moi je travailler, bazu ba partager, ba sangisi. Donc pour vendre bien et sengeli ba moi comprendre que ko réussite ya libala ezaka ya mobile ya mon côté. Ils dépendre pe na mwasi, pe na mobile.
Ceux qui jusque là vie na bino ezo simbate, yo pe moi si vous a complice. Donc il fallait yo pe ko ça fait quelque chose pour basi na mokili ba sala, ba tombola mabota na bango. Amoni qu'ils ont marché té, il y a ça quelque chose et marché. Donc on nzamba ta si biso que moi si aza bonheur. Comment yo tous en ayo ensemble comme zo simbate, on a ko charge sans autres nanga. O te oza mobali ni ozo desanga te wanza mwasi oyo aza malheur donc mwasi aza mwasi oyo pena aza mwasi ayibi nzambe te mwasi ayibi nzambe telemaka ya ona komisa nzambe mona ba mamsu na kati ya le chemin amuni ke ils ont marché te na mobali mama telema te kandunda te kaboya te kaba épice lobi boye muni na ndako bana bakomi kolia kimi pesa ni ekoti mais ceux qui maman na saka bongo tembele rabi mobali ne banda balangaye azo kokisanga te comme ça na kimaye comme na ndako na kopesa ote parce que yo pesa ngablo ko kolia te tu vois oyo moi so alité à travailler à du bonheur comme la femme de la Bible Proverbe chapitre 31 verset 10 lobby la femme vertueuse qui peut la trouver cette femme là travailler pour que mobali azala bien des fois mobali azangi bilamba ya sumbelier. Mais et loko za mingi ezope ça mabeza que moi c'est ce comme que mobali azana mbongo te a commis très exigeante a bandi complication a commis komona ke yaza kitoko so a quelque part mobali muso mbongo akulula ye kumutana basi muso bazana bambali mbongo mobali bazaki tu bilongi mabe yo to za ilongi kitoko so ye kuto okene kuvana mobali ya malamu wana aza mwasi o ayebi nzambe te. Mama Sarah maloba epai na yo. Merci papa Sembène pour na émission oyo tozo pambola nzambe pona yango to ebike nzambe akosunga biso na molimo mosanto to sala ka po ete mabota na biso ezala malamu. Amen. Ndenge toko koloba awa te attitude nini mama ko kozala nango na ndako na libala tango ke bazana makoki mingi te. Oui papa eza question moko munene oyo ke na mabota ebeleza la ka facilité. Moment oke bazo vivre mama babalanaki na papa tangu mususu mwasi alandaki intérêt moko boye amoni ke mobali wana famille na bomba za na mbongo na moni mo mobali alataka bien na moni grande sœur na ye azana parfait bien bona bo grande sœur na bango wana obika vajaka abetaka banini yenda tikala kana ba bien nyoso grande sœur na bango na moni tangu ya sa bali sikoyo aye kokota na ndako ya libala babalani wi bake pana bango abosani ke biloko nyonso wana oyo bana okonte ezalaki ya grande sœur azasi umwana titinda te ezalaki ya grande sœur ezalaki ya papa to ya mama alors bino siko boko vivre vie na bino momo boko vivre vie na bino mibale esengi ete mama ayeba kozala na attitude tomona ka ba jeune fille ebele tango ngaba benga nga mama non tango so ba yo utika ko bala lelo osinyeka mukanda mariage komi mama il faut que ba responsabilité na yo na kati na ndako na libala kweba ke mwasi esengi apuye mobali na ye na maka moma oke okuti sikoke o nyuso na kana isaki wana ezate na moni amona biso mona nite sikoyo mobali nanga attitude na kozali dango liboso na ndo mona ba sebele papa Sembène biloko ya kanisa ka kokuta wana eza lisusu te nde mwasi akomi impoli ngana kaiseki nanga boye te ngana ibaite o libala nini pardon na oke na ngai simba te o nani oyo nzoka nde abosani ke ase abali soko za mwana nzambe babala kana vie une fois soko so bali yeba sikoyo kozwa attitude ya malamu c'est-à-dire koyeba na kozala kotia mobali azala liboso na yo ndenge bible lobete mobali azali mokonzi ya libala ko manke mobali no respecte po ete tozana ngote to yo yebaki kaka ya na famille na bangwana bakosunga biso baya na bango baya na bo bapesa biso te ngana mobali nanga tozo souffrir nga mobali aboy na boy nanga libala non attitude ya mama esengi ya liboso azala na attitude ya bonzambe makambo so mutu azana na attitude ya bonzambe te moye alonga esate il faut mama nanu azana na attitude ya bonzambe na kati na Yesu nde mama koyeba ke na kati na Yesu nde tokosala boye Yesu akosunga biso mais soki mama azwa attitude ya bonzambe te papa Sembène eza pasi soki mama azwa attitude ya bonzambe te eza pasi tozolobela thème na biso eza que makoki tango ezangi na ndako papa o asengeli parce que papa est chef de la maison tango azangi makoki ya kosepelisa ba tante nyonso ndako attitude nini ya kozwa maman Chantal eza na micro nga question na ngai ezalaki ke
koresir na vie ezosengaki vérité ezala mobali mosusu akozala abomba mbongo na mpesa abomba mbongo na banki abomba mbongo na sa mbetu abombaka na sa mabele na bamir sikoyo soki likama esalemi ayebisi ngai azalaki na mbongo ngai na kosala ndenge nini question na ngai yango wana. Pasteur, Maman Chantal a tuni na tango transparence ezate et que les kama ekoi. Qu'est-ce qu'il faut faire? Oui, ils ont un problème. Ba yango balobi bolingo na kati ya libala so to babala ni funa no bosoba lokanzambe po libala nezi otano epa na nzambe. Po mabala mususu bato basala bango moko. Mais libala esama na lola epa na nzambe. Il faut prier Dieu que nzambe apese yo mobali ya malamu na mwasi ya malamu. Lokola la Bible baramingi si la femme de tout ça dans Proverbe chapitre 31 verset 30 lobi, la grâce est trompeuse, la beauté est vaine. La femme qui craint l'Éternel est celle qui sera louée. Et ça, moi, c'est ça pour na kitoko te. Mobali pe ça pour na kitoko te. Voilà, quand mobali te pour zambali kitoko, kenga pour zambali kitoko te. C'est comme le comme mama sara. Mobali asaka makambo olingi mobali parce que ça na ba mbongo, bazai pa bandeko na bango na bango batamba na mituka. Tant au coach na libala ko sauver que non, eza biloko na été akosaki yo. Aliosko le kolulaki biloko mo vanda bien ezate. Normalement, libala eza bolingo. Comment mobali wa lingi mwasi na ye abomba ka secret ya mbongo? Pas musu bazara parce que moi j'ai vu, il y a d'autres femmes aussi na mona. Maman, papa a payé confiance. Azumbongo moko o azoki na musala. Bon moi ebelé. Ata 50 000 après moi c'est moi on a vu yango tout ça ni. Moi ça plutôt créer société, tout ça boy. Moi ça tanga pe. Elle va créer compagnie bango pour pas travailler. Azu nyo sabino lokolo yo moto pe si da créer compagnie, zana ona maboko. Oui que moi c'est abuna compagnie ti mukolo papa vandi ça époque batuna bon eza combien ba auditer ba papa et comme yo zambali mabe o sanga kimia te est-ce que ah tant on a bien entendu maman bon eza on va pas nous comprendre tes aka démon bon on tona koleka na ndako so ule na ndako o justifier te ba saka ki bo ya $50,000 et qui explication moko eza clarté mobali wana azai na motema siko mobali ya bongo pe konde akoma kana moi c'est nga yo azama be so na PC compte à diriger au diriger malamu te mais na ko bombela été na ko zo compte bancaire na yebise ki na zana mbongo na compte na yebise ki na compte na biso zana mbongo autant bien ki azana droit ya ko zo mbongo na te ezana compte bancaire mais faut ba que non na minute na compte na biso même information aza l'informer parce que mon vie to yebite ou comme ça que ne kufa na nzela ou kufi na accident ou tiki mbongo na sia nani ya mousse. Tant que bango pe bazui musu bateka on a $100 na $50 et que na $20,000 na kati. Muntu oya sumi musu na kesa oui mbongo avant de payer kimia akoya ko pesa mbongo na ndako te. Nyoso na po nini batu bele batika ba mbongo ba diamant ba holo e kundama na sama bele ba kufa pe itira pe bongo libela. Siko famille na ye batika bazo nyokoma bana yo boti mbongo wana batu mususu o ba yebi yote ba yeku bénéficier na yango. C'est pourquoi ils ont senga que dans mariage il faut vérité zala. C'est cette vérité là qui fait que ba mama musu bazaka soki ayeko kanga mobali par hasard qui azaki na mbongo moko songolo pakale bomba maki akosa ki azana mbongo te alors akomisko motema be mobali akosa ngai e komi ataza na ngote akosa ngai po yazaka mbongo. Maman Sarah, merci papa. Ndenge maman na biso auti kotuna question tozo le bela thème na biso zali attitude nini maman kuzana ngona ndako na libala tango bazana possibilité te. Maman na biso atuni question que mobali oyo abomba mongo lo ba vérité te. Mais ngana ko lo ba ke bisika maman omoni vérité ezate amour ezate. Confiance ezate. Malgré que biso na bana na nzambe to lo ba ke confiance na nzambe. Mais moi, c'est dans mon bal, tant que la Bible le bête baza moto, manque. 1 + 1 = 1. Tu veux 1 + 1 wana to lo baraka kana tango ko yemba nzembo to na libala tango to signer mikanda na commune. Nzoka na 1 + 1 ezo senga na cash couple. Tango bato bazo vivre bango mi balé na ndaku na libala. Il faut en application. Oui, et en application pe nani vérité ezala na kati wana. Papa akoko bombela mama eloko te, mama pe akoko bombela muninga eloko te. Ndo moni ke papa sembeni so moment ekokoma ke papa oyo azangi, mama akokroire.
ke a mobali na nga asali nini azangi. Mais soki papa azalaka na babiloko kokache belebele mabule belebele atimona na bachaussette partout akunda mama arriva na ye ke ndenge aza na bomba mbongo obi ke za na papa mosusu batanga mbongo liboso ya bamama te soko milika mama te bonenga ntango apesi yo mokongo apesi yo mokongo abimisi mbongo atangi seke mabomba mi ezali ale ayeko baluka apesi yo mbongo wana siko yebeke mama ya bongo mama yebi ke papa abombaka na eza na ba mabulu ebele soko yebise ke naza nango te eske akokroire. C'est ça le problème. Il faut des vérités à la transparence et à la papa soka zumuke bavandi basololi. Oui papa uchi ko le pasteur uchi ko le ba wake eza na ba mama mususu ba pesa confiance. Papa ye na mbongo apesi mama lobi akomi ngando. Mbongo la kisa azoli ala munoko mbongo zwe bana pe kote keite. Mais papa aye bakaka ke azongisa mwasi na yewana ba vanda lisusu po batonga foyer po so foyer komi papa bombaka mama bombaka ekenda libosote. C'est que ce qui papa a commis ko tanga mbongo apesi yo mokongo tolobake c'est que ma bomba mi ezali papa Georges yo ndem tuza na parole. Merci beaucoup pour l'occasion pesinga lisusu ya intervenir. Oh moment ya crise to sécheresse na ndako libala eza ba moment moko très difficile. C'est vraiment difficile. Oyo bato ba balanaki ba satandaki te ke makambo kokoma subitement ndenge pe le lobby au vendre pour les meilleurs et les pires. Ingela sara que non et comme quand mo boy makambo za ki simba susu makambo za te na tamo makambo pe ko simba pe tout comme makambo pe ezo simba te. Donc na ko partager peut-être expérience na moké pour nga péton na balaki makambo pe salaki mo ko chité moké. Mais peut-être pour na koloba na cadre conseil alors baka ke tout ça qui te attaché na nzambe tellement tout ça libota ya bana nzambe tout ça qui attaché na nzambe to banda côté na nzambe to banda ko éviter ba frustration c'est vrai ça dit pas si pour gérer moi si pour gérer moi na pour moi na hier ko yo explication te que non papa za na mbongo te papa za na musala te moi na yepi vocabulaire wana te. Mais avec Dieu, petit à petit, nous avons sungaki, pe makambozo qui n'est pas s'en sortir. Merci beaucoup. Merci beaucoup, Papa Georges. Papa Mike, Yozana Maloba, avant que pasteur a Bakisali Loba, et expérience Papa Georges. Oui, merci Papa, c'est ma pas ma opportunité de passer. À ce pélindé, Maman Sarah. Alobaki soki kokose komi na ndako atete sengeli tozala nango eloko foto yebake ne tokende kobala mwasi mobali alongwe epa na bango akaluki mwasi pa bana oyo azosambela keke mariage wana ezala mabe aza te so mobali alongwe ake obala mwasi aza na posa ke mwasi onga na azwi tokozala na esengo makambo ebano ko marché normal tiliwa ekabola biso oui avec babi que tous les pires et les pires sont les meilleurs et les pires surtout souhaitons kaka les meilleurs ezala les pires mais eza un peu compliqué dans le sens que eza la période moko comme très difficile. Si tu biso mimbali tozwaka charge na bakisation moko okosatandir nango te ezala mo ke ba mama ba ko rappeler yo be erreur no passé atango comme na sécheresse passe wana tout ça kala passe kala faute na yo mto sala kiboy ozomona ke lokola mobali nde muto akeko baby sa vie na ye po oyo azana posa a détruire vie na ye azate ngai nazana posa ke nazala bien na vie na mwasi na bana. Mais ce qui makamboane est commis, et ça étant bon que tous ces milliers de vendeurs, tous ces nzamba kambabiso, attendent sabiso que peut-être nzambe a kuko fumo la porte mususu. Mais le que ça la passe, ça la ba maloba mususu koya, na posa lo sambe pas mobali elongwe. Moi si oye lié à il a pas consoler yo, a ko décourager yo. On libala na bala mpona mona pasité. So makambe umene na okora susute. So moi ça comme ko yebse ke na kokoka susute c'est que azo préparer déjà atiko na position na kende nae.
C'est ça. Donc, c'est vrai que ça va maman na moment il faut éviter le langage moko pour décourager mobali. Pour maman mikolo bazolo bake les pires ezalaka pona mibali. Pona mibali. Bango bazaka pona les meilleurs. Pona kutu teke il y a ça qui quoi bon comme la mabea ya mobali. Et pourtant mobali azana posa que biso tout tozala bien. Oya so ça que nazala na mabe na vie na ye azate. Mais ce qui mabe comme ils ont comme responsabilité mobile automatiquement. Pasteur, maloba et pas. Ouais, vraiment. Papa Georges a partagé. Oui, papa Georges a expérience. Papa Mike fait apprécier mon maloba. Nous avons pas mal de choses parce que papa ici m'a amené sur la boigne. Lengi papa Georges a koloba. Il y a solo. Tango bato balanaki. Bazaki bakansi que tout kende bien avance tout réussir pour la prospérité. L'homme propose des dispositions. Je dispose pas. Les Cambouécoui, Moussale Koufi, ma première couille dans la famille, Moubala Yakobala Yo Azaki a travaillé. Carrément, du coup, Moko, Moussale PC pour implication, mes collègues m'ont compliqué dans mon gueto, patron, Moussala Kokoufa, le Koko arrivé que compagnie, bien, le gouvernement a changé, Basali, remaniement, la carte gouvernement, je n'ai pas le choix. À ce moment-là, au Komona, que moi, si on a commis qu'on regretter, mais moi, je suis à Sambelaka, à cause de l'expérience où papa Georges a coupé ses bisous. Supporter ensemble cette souffrance. Et pas si on a exalité que moi, ça côté que la mobile est mon peut-être quand va nandako, alors c'est ce que le mobile qui nous coupe à moutoute. Travailler ensemble, s'il vous plaît. Donc ça dit tant que papa a dit ah chérie, n'a quel canal couper un match boy. Non chérie, non ce matin mango moi na le bon ya kalinga na 1000 francs oyo. Au comme on a avant tout comme on a pas comme 3000 francs. Vous voyez ça qui 1000 francs. Basi mango moko ya 1000 francs, ba kalingi wana ba bundi. Allez avant papa zo na pourquoi maman a bénéficié intérêt à 2000 francs. L'intérêt à 2000 francs, ce maman papa vraiment azangi. Moi matembela 500 moi 1000 femmes sont qui attendent moi na besoin ta matembele moko me bachaka mungu apamba to so passer ba vie na vie hein ngasa passer via bongo balambika matembele bache mungu essentiel mukolo mais mungu mais bachaka mafuta te mungu mafuta moi na kite donc moni ba tuma bidon so bachaka mafuta wana basi bachaka ba chauffeur ba ya moto bachakuna izaso mafuta te donc au moni ba to ba vivre lobi ba to ba comme ba so ba lopango lobi Batona lobi wana moni papa musala kufagana musala ko zonga akumiso muntu mwine koleka place azangi liboso lo soki mwasi wana asipota ki bongo te ngageza la passe dika mon papa maka utikolobo ezali kamba munene tangu ya pasi ata muninga zaki mabe mbepa mfuko commencer banda ko rappeler donc koza vandika boy ah chérie nzamba sunga biso ah yo tango za mo yo olobaka boye awa pona pasi ndio le biso bien awa mwana malamu moni awa vanga mwana ono vanga kiso kisango awa tango ero soza na babara osa omela masanga non chérie tena koyoka yote non moi sanga na osa suma kambo yote vous vendez mukeboy omela bana oyi le bala oyi ngana yeku passer ngana ah beninga nga babali mabala ba pema mais pasteur oyebi que et comme un rappel compliqué parce qu'il arrive que moi na moi sitango bazolinga ye pa mobali il se peut que mon bali azolinga yewana a remplir penza te ba critères ya oye asepela kana bango peut-être azala ki encourager na baninga na famille non talaka aza mobali ndimaika ka et tout et so ye comme na maman boye nde penza ba sanza ka penza amona kino na linga yo kudute tala libabe o memelinga omoni papa moi eza erreur moi soka sa kena libala asa pesi nzoto asa pesi donc eloko moi si azana ngo ya munene za nzoto na soka sa pesi ngo pa mobali adi asa pesi na motema na nyonso donc moi ça ko pesi nzoto te atika na motema te donc ils compliqué obi même na carte na biso parce que na kotanga kombote ils témoignage moko to que maman présente a pesa ngo na kanyo ba maman c'était un mokolo o ba sa meeting ba maman après cet exemple que na kena libala mbala ngai atanga mobali na ye atanga mingi asisi ba université mais et comme moment moko que papa aloka musala sa ni ezomona na te maman alobi que tango atali bana bazola na nzala akoti na zando akomi mwana musala oya tekelaka bato mususu biloko atekeli mutu biloko mutu na fuite quelque chose na suka ya mukolo azuma ndambo alesi bana na ye lelo mama wana lelo azana kati na biso lelo asumi akomi na ba magasin apambolami omoni est-ce que ceux qui moi c'est mususu en place na ye ndazo azoma mobali onyo kolangai
Mais pourquoi baninga bazo bunda? Bunda pe ko baninga babundi, okope ko ça peut quelque chose parce que maman alitaki. Après, tant maman yo to maman papa ça ça ni, ça lé. Alors il y a d'autres femmes abundaka abattre dans libala. Donc moi soka lingi mobile na papa anyoko makakulia matembela kulia ndunda kokauka. Ti mobile ça ni à se retrouver. C'est pourquoi bande kulanda biso okansete ke lokola babali opoza moi kitoko yo ya kovanda kana ndako mobile mbongo ezate yo vandika ka ozobungisa ka beauté. Te okosa la paix effort pour que bien se retrouver. Maman Sarah ozana maluba. Merci papa Sembène. On a makambo tozolobela awa vraiment eza mutu ya makasi pona ba couple na biso pe na babala ni nyonso. Eloko papa Mike auchi kolobeza vraiment capital. Biso ba mama vraiment côté wana ezalaka mwa pasi mama peza ba na kati ya pasi bo mama fanda nye ezalaka pasi. Saint-Esprit asunga vraiment. Eza ba mama mususu que mama bazo vivre ya pasi. Mama zo sala ni azolobela ka papa kolandisa malobi musu tina nzoto na mbeto apesa ka pasu nzoto te ya nini longolanga kuna balokala la ka kuna pamba na lia ka nini ndako na lia ka iloko ngoto ya kusimba kanga na okay no wa no ke no chika ka bopanda kuna nzoka nde mama yebiteke azako détruire muke moment tala moment tozana pasi il faut tous se supporter. Nani papa Georges Uchikoloba ke libala tant tolobaka pour les meilleurs et pour les pires. To se pelaka na meilleur. Mais moment pire et comme akasiko yo tozoko ko simba muti. To komi siko kanda et comme siko irwana nde to uchikolobela makambo ko lula mama komi ko lula trop. Muninga kuna nataki kuna balia kingombe ngai kaka matembele ko yus mishoponyo so komanga vert lelo ndunda lubi matembele ngai mukondine lubi kuna pondu. Na ebi mususu awa papa nde to uchi kolobake mwa ko lubezate alors moi si amayele otonga kandako abatela ka mobadi na ye oyo bible lobiao batela libota na yo tika makamwana moni mususu azana bana soki 6 pasteur uchi koloba mama telema se débrouiller pe yeba pe koteka moi si ezoloba ngana nasa nini na botele bana na bana koteka ngamwa musana bango ngaza mwa musana yete bana ya ye ngana ke ndoko bokola bana na ye soki bakola na nzabala mama bana ya yo ya biso bana bazaka ya papa te ya biso mi balé ezana mama musu papa za na possibilité te mama te ki bana batangi ba université bana lobi ba bongi longonya pona lukumu ya famille wana bato bakomona famille wana bazo pesa ngo lukumu mais nani na se mama bundi sese mama telemi asali mama oyo ayebi koyeba ko batela libota na ete na moma ya passe en tout cas na ebite na ko benga inani mais na ebika keke toko akoki pe ko yoka nde tozolo baboyeke moma ya passe il faut ko yeba ko batela libota pe ko boya ko landisa mobai na maloba mabe po maloba wana etikalaka mobala koma na ba blessure na kati ya motema mukolo akozwa ta mongo moi so le belanga biloko ebela fanda ka poza mama bana mais place wana amour eza de sous-outé nde na koloba tozolo bela chers téléspectateurs attendre akoki eza muke na ndako attitude nini babala couple basengeli kozwa pona ba réussir mama Clémence maloba ipai na yo. Merci papa Sembène. Nga peza la question moninga moi ça loba ipena tulela makambo ezoleka na couple na ye ezalaki moi ça zaki na possibilité par rapport à mobali tango bavandi possibilité à moi si eza lisusu te sikoyo mobali azalaki na ngote mobali akoki vraiment charge wana lisusu te na mibali oyo baza mibali bongo tango yo koki charge te na bapasi wana biso oyo kono souffrir faut mema na mwasi na yo koki te osali nini bokabwani na mwasi siko pona conseil abongo na mibali ndenge wana eza lokola question eza toza kolobela ngo pour les meilleurs pour les pires siko na kati ya libala mutakeye eza mobali mais mwasi mutakeye te siko pona mibali pona ba conseil bon papa ko côté ya mibali bongo ndenge ni pasteur fuite de responsabilité normalement ils allaient comme on est makasi balobi le mal c'est pour le meilleur et le pire et tu veux comprendre que ezaka karaoté le long dans monde occident partout et comme que mona mama soki azana makoki na ye
par exemple bato balingani babalana mwasi akozala na mbongo koleka mobali mbongo ekopekisa libala te mona mobali akozala na mapango biloko ebele mobali aza na mwa moke parce que tant que bakoti na kati ya libala bakomi kovivre et comme pour le meilleur et le pire ata pasi ekokota bango bakabwana lisusu te mais oyo ke ntango sikoyo mobali na vani tia monike no mwasi oyo nalingaki mpo na mbongo mbongo ekomi kosila sikoyo mobali a préféré akima c'est-à-dire ezaki bolingo ya intérêt a quitté sauter avant que wana vraiment ezaki bolingo ya intérêt c'est-à-dire à se sentir société quelque part chez une autre voilà moi c'est nena yo quand même batomoke banze bayeba banze musu bazo balobi mobali babotoli ngai pona kozanga mbongo c'est-à-dire azana mobali na ye pourtant que moi ce n'est pas kobotola mutu pona kozanga mbongo c'est comme si ko mobali pe babotoli pona kozanga mbongo il y a des hommes comme ça na cerveau na bango bana biso na makanisi na bango balinga basi pona mbongo moi c'est azo pesa donc ezaka mabe eza faiblesse mabe normalement yo il faut yo pesa mwasi ata aza na mbongo na ye yo komona oyo yaye wana te yo faut tango olingi ubali mwasi ata aza na combien yo ozobimisa part na yo opesaka ye mwasi aza na plaisir mobali aza nini apesa mais tango yo omoni ke mbongo esili pa mwasi otiki ye eza mabe c'est-à-dire oza même problème ya mwasi oyo akimi mobali na mobali pe aza nini kimi mwasi donc eza leka mabe soki olingi moninga ozaki na oyo azaki na oyo yaye moke boli ensemble oyo komona ke azana ngolo lisusu te yo sa nini okima wana penza ba mbali ya bongo baye bakela bo eza mabe makasi il faut baye bakenzambe ataka mamunyoso na mukili abi nyonso to saka na mukili awa après liwa jugement ezali maman Sarah merci papa ndelo komoko na kozonga sima mukie na uteye koloba awa ke mwasi luli mobali po famia mobali bazana mbongo yaya zana mbongo ndenge moko question mama na biso a poser awa eliko lobake mobali wana pe ayaki na intérêt ya mbongo ya lulaki mwasi wana te mwasi azana makoki ya monike mwasi azana makoki na kende na balana na ye poete mwasi oyo azwanga en charge en tout cas eza bien te pona mobali vraiment bazo en charge et pas ya mwasi eza mabe makasi ana ekomi lokola kinse kwa oui ekomi siko to benga onini to mokebenga ceux qui Mario ceux qui penini c'est ba benga kanga na biango te Mario c'est-à-dire mobali ebongi ata mwasi akosala mobali pe aluka kata ya ata ya muke ata kumbaka pusu ata asala kanini asala pe ya muke ke yo mobali oluli mwasi po azali na mbongo obalani après lobi monike mbongo mwasi esili obisiko na kokenene wapi na koliesa ye nini kwen mobali akimi mwasi aye moko atiki libala akimi mwasi wana eza malamu te tango to bala na eza pour le meilleur et pour le pire eza ndenge moto lobi ake mwasi akokima mobali te po mobali azangi ndenge pe mobali akokima mwasi te po mwasi azangi mais oyo wana basala komoni mwana muto wa mbongo mama na bango baza mbongo tata na bango baza mbongo yebeke papa sembeni biloko abongo babala bongo ezaka intérêt mwana mwasi wana ako se sentir vraiment za aimé soki mobali alingaka yo ke papa na bino aza nango ya na bino aza nango yo kande muto banda ko bondela kai po yo banda ko sombela veste usombi mabe yo muto ko banda ko sala nyonso banda ko sala kaka yo zolanda kaka bolingo komi ka mwasi kaka ndo salela mobala na yeba ke tina suka mwasi na ko sala ka boy po banda ka bondela bolingo wana yala nene mbongo yeba soko pesiete tanjo tene ya mbali mwa tema na mbeto ezate yo pesiete Maman Marie-Jeanne Sembeni lelo ezali etumba awa makambo ya ba mama na papa ya solo tem na biso lelo ezali ke attitude nini mwasi akoki kozwa na kati ya libala soki mobali azosala te ya liboso mwasi soki abali mwasi il faut amiyeba azali nani na kati ya libala mwasi il faut ayeba responsabilité na ye mwasi nde abatelaka ndako mwasi nde abotaka mwasi nde abokolaka biloko nyonso wana mwasi il faut ayeba yango lero tokovanda na kati ya mabala ya solo tozoloba te kaka biso basi nde toza malamu basi baza pe na mabe oyo baprovokaka pe mibali po tokobalana mobali azosala mosala nga mwasi nasalaka eloko te siko mobali apesi bolingo na bali
Oto mona na ba couple mususu mobali abali penza azui penza devoir na yeke na bali mwasi na kati ya ndako. Aye na mbongo ya salaire apesi mama. Mama azui mbongo, mama wana ayebi valeur ya mbongo te, ayebi te ke sanza bafuta kaboye, mama amoni mbongo. Mama lobi, papa ke musala, mama ye wana na wenze. Ake asomi, amona kaka bilambezo le kana maboko ya abatu boy. Elamba ngo combien? Mama asombi elamba. Mbongo ya osomba fufu. Mama ake somba ngo elamba. Mama amona bazote ka poso ya ngulu na sani. Petit wana combien? Mama ye wana na ti ake atubi alie nini. Mbongo wana ekokoma na suka sanza te. Amoni bazoele kana dendo a poussière. Kaka ye. Yaka na ngwa. Sikoyo kolia pe na ndako ezo. Kaka wana. Tokomi na suka sanza te. Nzale koti na ndako. Papa ko supporter sanza moko ya mibale ayoko mona ke mwasi ayebi ko gérer te. Papa salini a changer sikoyo, a changer gestion na ye. Po to banda kana mabale te ka kolia. Maladi pe kozala. Matanga pesa la. Na famille soki bosibo bala bokomi couple bokomi okonte bino pe na cotisation ya makambo ya famille. Siko soki mama ba pesa ki onyonso. Oyibi ko gérer te. Papa salini azui responsabilité na ye. Wana tolebeli na kawana ya mbali. Mais sikoyo ba papa oyo bazalaka nga sikoyo naza capable po nzamba pesa biso capacité wana biso ba mama ya kobatela mabota kobatela bana. Ba papa mususu balingaka te mwasi na ye asala ata mbongo ata ya muke. Papa wana alingaka te pona papa ayebi kaka te soki azali te mama abimi mama akeluka kaka mibali. Ozomana so ake koteka mbongo ake komiteka na yembo na nzoto ateki amona ba mibali basombe loko te asala boite papa zakaka boy te mbongo na ningi boite azobatela ba bien privé na ye mibali wana ekozala ndenge nini lobi sikoyo o kale bongo lobi mwasi asala te mwasi asala boy sikoyo musale ekufi toko vivre sikoyo ndenge nini nde bitumbo ozomona ezobota mingi na kati ya mabota yango wana. Pasteur ozana maloba. Ouais, kama mama ochokolo bazali kama munene. Ba papa ebele balingaka te ba mama basala musala. Pourtant que tant to ba na ka pour le meilleur les pieds balobi moi ça zali aide semblable. So lobi aide, dit mukolo moko na koza parti nga moko kozanga. Donc il faut y aller ça nini et sala pour te vivre. Parce que quand on parle de mariage, toujours il y a rapport sexuel. Parce que, comme on rappelle, même si lingala, mais bato balingani kaka. Bazo continue à vendre. Mais ce que ils ont compté, c'est que tout est bolingo wana. Boza muninga na yo ya vie munene. Votre ami, number moi si bien mobile na yo. Mais au komuna bas maman musu baza katanda kwa libanda mais alinga ka muninga musu libanda makasi. Wana yiba ba secret kati. Mobile na yekuto ayibisaka ete moi c'est kuto ayebaka te mais masolo muso abetaka libanda ya mabe tout ça eza mabe lolo seigneur que ba papa ba fungula motema kutika mama travailler aider tango surtout yo zana ozo tambola boyi ozana nano kweite nano bukani lokolote sunga ye na mama oyo poye akwa kosala siko tango yo zozela siko tango yo ozoboya kotinda ye mukolo kobuka na boyi comme oh yo za mwasi ndenge nini okoma lokolo baninga te akoma siko hero siko akobandela wapi talisa ye makambo nyonso bien avant moi si mabe ata obombi na chambre ata yo sali ndenge nini akobima na ye kaka eza na verset moko ezoloba awa na proverbe ezoba ke omoni ndenge masuwa elekaka na kati ya mai ndenge masuwa elekaka na kati ya mai il faut napesa verset wana ndenge wana pe ndenge mwasi ya libala so alingi asala kindumba alobi ezaka na ona trace te yeba nango place te donc okotikala koyeba te c'est-à-dire pour nango loba nzambe moko asala ni alakisa yo alobi proverbe chapitre 30 à partir à verset 19 na tangango la trace de l'aigle dans le cieux, la trace du serpent sur les rochers, la trace du navire au milieu de la mer et la trace de l'homme chez la femme. Vous allez comprendre. Pour vous, telle est la voix de la femme adultère.
Elle mange et elle essuie la bouche. Puis elle dit, je ne peux faire mal. Donc c'est-à-dire, moi si Yandumba, moi, femme adulte, c'est pas une femme libre. Moi si Oyo, Yalibala, Abimaka, Balobi, Bataille, Zambataille Sibiso. Oso mona soki aigle tu koleka, o mona sika lekelaki. Eza pas ça. Yo so mona soki bateau eleki na mai. Après aux on appelle le soki la ici so eleka ki wapi? Sans trace. Sans trace. Balobi, abi eza lingi moko na mwasi na mobali. Mwasi a femme adultère. A saliango apangusi mbebu avant d'aller dans le côté. Bandi makango facilité. Opération sans cicatrice. Sans cicatrice, oui, on peut côté les qualités. Ce que pas pas muso kanza nini. Na battre la moisi. Moisi akeke osuma biloko na wenzi yo na sima. Wana te. Wana ozuminyokola. Moisi sokaza mabe ata osali ndenge nini po tango oche garde corps. Akoye na garde corps. Omoni la, général Potiphar, il y a Égypte. Ache mamunyoso, so ache gérance ko ache pour gérer nyoso wana. Moi ça randi wana. Vous comprendre. C'est-à-dire que moi c'est ngasa la mabe okokate ko freiner. Il faut que tika makambo na waboko na nzambe. Il faut laisser ta femme travailler pendant que toi tu as encore la force. Maman Sarah. Eza bongo papa ndenge pasteur auti koloba. Omoni ndenge tozolobela thème o lelo. Attitude nini mutu koko zanango to ba marié na kati na ndako na libala. Attitude yango o tozolobela awa ezana ba faso ebele papa Sembène. Ezana ba couple mususu omoni ke papa ye moko na ntango abali mwasi na eka dès le début. Abali mwasi achela mama ba limite. Achele ba limite ke yo okoko suka wa te yo okoko ma te. Nga una linga boete yata na famille na ngai boete. Maman siko azaki akome trop fermé. Azap ma ya kokangama. Maman zokoka kokoma nzoka nde mutu nyoso tundenge nzamba kele za moi badon moi ba makambo pe malamu ezana kati ya mutu. Mais okomi papa abali a étouffé yenyonso wana. Maman za étouffé. Sikoyo maman au moment za étouffé papa zo travailler moko liboko moko papa bayaka nango baliaka bona boy. Lobi kuna papa ayekobela to papa akufi. Tolobi ate papa bakufaka. A confirmer ngoye moko. Tozo kayo mama. Continue tozo. To papa kuna lobi akufi. To mama akufi. Ndenge ezalila te papa ndenge akufaka noki. Bon, tout le monde peut Bible lobeli ka ba femme veuve. Tout le monde ba lobi biso mobali te ba tangi mobali za veuve te. Oui, Bible lobi yango pa parce que balobi ya basi parce que basi ba souffraka makasi. Siko mama oyo atikali ye moko na bana. Papa la kiseke musala mo ya kosala. Papa la kiseke loko teseka ko etufe ye. Komoni kaka zoba yo vanda wana. Yo botaka ka bana. Yo sala ka bo. Mama abimane loko moko te. Siko ebisanga mama bongo papa Sembène ko suka wapi. Nde sengeli ke tango tozobala na ba couple dès le début ne bandeli et sengeli ke moko pe mususu surtout mobali azala ko aider mwasi na epo ete mwasi na ye lobi akota pe na kati na ke faite ko kota na foyer to moi nini moi passe mama pesa nini to mboli pe foyer na ye ke liboso ya pas c'est que mama ake oteka bwa kanzoto ateki na nzoto des complications wana mama wana bazala karar papa Mike papa Sembène nous a pambolo pour aussi m'a passé presque place à mon penza ngana zoloba utane bandeli utunaki lolenge ni ntoku kozala soki nda kozana faillite eza sujet na biso adelo so tozotala ezala mobali ezala mwasi biso mibale toza concerné so tala intervention na liboso na bike soki libala soki makambo ezosimba susu te eza difficile omwana mobali azo akize mwasi makambo tu ezozongaka kepa ya mobali mais napesi conseil moko ke eza moment moko esengeli ke encouragement ezala tous les deux côtés mwasi encourager mobali malgré que makambo ezosimba te luka moko papa tokanga makala na nzambe ata lelo esimbi te lobe kosala nini ekosimba nzambe akosala yo pe mobali encourager pe mwasi te nga mobali no bakatanga maboko to bakanga pa lokolo pete
naike nde nazobima bonzamba kosala quelque chose ezala moment moko ya querelle te ezala moment moko ya accusation te parce que makambo tozomona lelo yango wana yango mokili elobi boye zanga mbongo oyeba mabe ya mwasi wana mokili moto elobi bongo bato wi so otimbata so ozangi mbongo nde oyeba mabe ya mwasi parce que mo wana ya encouragement eyaka lisusu te mobali azosila respect mwasi akobima asobeli biloko abota asobeli mutu mosusu basombelo société à 500 francs koya nango te parce que oza na eloko moko te mobali azosila valeur na ndako parce que mbongo eza te so akomi kutu mapasi to mwasi aza na nzambe te na mwasi aza na nzambe te oyo azozwa ayebi valeur ya mobali oyo bato bazangi nzambe aza te mobali aza na mbongo te aza susu na te na te aloki mobali aza na mbongo libala ake kuna basali biyenga na bango ayo tikelo nzoto biloko ngai na ndako biloko ngai ndeni ona koma na suka koma na suka ise biso biloko ngai bato mosusu balie biloko ya fresh so omoni mwasi abimi na ndako na tongo azalaka fresh abimi na ye akei kuna basangani nango papa ndenge totanga na bible trace eza te eza kokola ebale masu eleki place elekele eza libaba na ndako wana zuwa libaba susu bakisami na ndako c'est ça eza so mwasi eboki so omoni ke mobali aza na yango te kanga na nzoto na yo po ere kofungola nzoto ofungoli mpe pote mpe makambo ekoma dire parce que ozomela siko malédiction susu na kati ya ndako conseil na ngai yango wana merci Maman Déborah oza na parole avant que pasteur a réagir. Merci papa Sembe. Naoki nyonso tozoloba eza na mama moko alobi ya souffrir mpona libala alamukaka ntongo ake koteka alukaka mpo bana balia makambo nyonso mobali alia mpo mobali asalaka te mais papa wana soki asimbi kofinga ye yo osala nini na ndako effort nini yo ozosala eza façon ya koencourager non koencourager te papa Sembe eza koencourager te azodécourager mama yo osala nini effort ni mwasi alobi effort nyonso nga nasalaka nazo na mukatongo nazoki okoluka naoya nasokoli bilamba nasali nyonso te no namoni eloko moko oyo osala te omoni teke papa wana quelque part azodécourage mpe mama wana ye papa wana azotinake mwasi kende okoluka yo ovandi na ndako nga nasalelaka yo mosala nalesaka yo napokola wana papa wana azosala ndenge bamusicien bazolobake na zitutala azo wanga na ye me na kuzu azo ndima ye papa Sembe soki oyebisinga ke mwasi nanga ozosala eza malamu ozo encourage nga me soki ozoloba ozodécourage ngai ozodécourage nga papa Sembe siki oyebisanga mwasi analamukaka ntongo aki asali makambo nyonso effort nini ozosala na nini mais soki otali quelque part mwasi ana azolesa ndako na ye azokipe bana na ye makambo nyonso mpe mwasi azobomba sekret ke mobali na nga asalaka te mais mobali wana azondima koreconnaitre te ke mwasi azosala effort na ndako mpo na mibali ya bongo tosala na bango nini pasteur papa Mike a intervenir maman Déborah pe a intervenir motema mpo ya nini oyo ezapesensema bandimo Ok. Normalement, mukomususu basaka émission pour couper ça maloba kitoko. Disait des cas peut-être dans matéria. Rabi honorez-vous, appréciez-vous. Ezali loko mutu ya makasi nini ka mama tukoloba esengeli ko apprécier moi na yo chaque fois ko apprécier mobali na yo ko pese ba maloba kitoko pour que azo courage. Papa amoni que ceux qui a pese maloba kitoko a pese mutu makasi. Voilà. Siko omoni loko le nini. Baza moi c'est baso bakotani mbala monika moi sokola kamwana moko boye azomonika lokola simple bongo azoposa ke moi soko ko tanda kwa libala aboti mwana bozo vanda azozwa pouvoir et comme des femmes amuyo lobina bana biso non papa osakanto papa oza contre yo bakon pour maman omimoni seul contre tous c'est pourquoi il faut préparer sa femme pendant que vous en avez, même dans le moment il y a difficulté, il faut qu'on apprécie que ça que moi si peu à ça peine en considération. Moi c'est une façon il y a que beaucoup collaboringos. À mon appel que non mobile nangai anjima kangai, mobile nangai akumisa kangai. Au moins même attendre en bête on peut se autres na esengo. Mais tant que vous musu bazaka na poussa ko kumisa ka soko njimiye au moins lokola avima mutu. Donc au fur et à mesure aux autres dénigrer. Ce que le problème c'est quoi? Tant qu'il y a vendu à tout le monde, pas si wana
papa moko asumba kasi mali wana yewana tant ya zo ah maman ça mali kitoko hein mon balo azu mwasi moi so yebi kolamba donc yo so malewa ya 5000 ya 10 000 francs ah ouais mais mais ate apprécier ce que tant que papa azongi na ndako lamba ouais ah déjà il s'est dit ah mais là-bas mi balo ba ça mi balo kola es mais il va apprécier kanga maman omoni mwana ayi kusanga maman babenga na classe pour na 5000 francs tezela azuma mbongo mikate apesi mwana mutonga maman félicitations maman bana muso et pas nanga soki boy botunaka mwana et papa na bango mais yo na muni yo moko luki 5000 francs apesi mwana oyo maman nzamba pambola yo soka songi na ndako papa mwana ayaki na 5000 ndenge na muso sanga bwana nini yo ni kambosali ya mwele ka 5000 francs apesi wana musala na nini nini yo muni c'est pourquoi ils senga maman bazala papa ba presiaka et le maman tu ko maman de bois lobby il faut papa ba presiaka basi na bango mais ngana kamwe na moni na kamwe tango maman de bois zo le bango maman ba lobake papa ba nyamaka biso te nzoka nde na nde ngana yebelaka izaka nde ba maman nde ba nyama papa te nde ngana yebelaka bongo se mais le ce qu'on a ça pour apprendre que bango pe ba lobby que papa ba nyama bango te pourquoi parce que na mona ka ba maman ata osaleli nini ata osumba lopangu na place à bien au pesaye izaye moko mukoloka boko benda na mukebo yo sailanga nini mubalo ilo kunini yo sailanga eloko wana kaka uzalaka na balo bakaka moko Merci encore babi moi c'est vice-président na tango kala moi c'est vice-président des États-Unis tout le monde na le kuni yo sailingai donc ceux qui moi c'est vice-président des États-Unis tout na mbala na le kuni yo sailingai eza mwa kanda batunyo sia mukilo alo bakanda kaka toswana kaka maman sala ozana maloba merci papa Sembène maman Deborah lobi ke ba papa esengeli ba prisa pe ba maman et c'est tout moment où tozo lobela awa attitude nini tokozala nango na tango ya batu tozo vivre ko vivre moi passe na kati na ndako na libala papa ezalaka moment moko difficile esengaka pe ke mama wana soki pa ke ko luka to mwana ba mama wa papa atambosi malala journée mobimba na mutu atambosi to kwanga to nini aye nango na ndako kaka po tolia omona mama mususu papa sembe na zemi na mwana susu wapi na mkongo na bassin na mutu mama wana tourner ti omoni mama na zongi na poko na ndako pona nini bana nanga balia mobali nanga sa nini alia sikoyo mama bongo na pokwa omona batu musuku to bazokele mawa me akokoma na ndako mobali na ye moko azokokokele mawa ter moko azoloba ba maloba moko ya ko dénigrer et ya oza kitoko te et loko wana oyo mama Deborah lobi eza vraiment mutu ya parce que na moment nyoso tozo leka na zongi so papa Mike esengi encouragement papa Mike pa lobi ke soki oza na mwasi na ndako libala zo lobelo kama mabe nganzala ko lobaka ka ba maloba ezokisaka mwasi ko peke pa ba mama pe soka zo sala pe papa pa zo sala nini pe ezokisaka c'est-à-dire na moment oyo tozo vivre ya bongo esengi kaka ke tozala na attitude ya bonzambe na prière des amba kosunga biso maman Clémence ozana maloba eza na mama mususu ba papa apesa biso ka courage ya kokende koluka eza na mama mususu azoluka ataka mama kama mibali na mutute ke na bimi na kende koluka na za mobali na ndako abima tsa suma kama mibali na mutu pona nga na epite et puis mama mususu pe abima ka vraiment voyager pa zongi ayebi ke na za na mobali tango na kei na ke koluka makamu pe ba penser mabe na mutu eza pete na mutu ba papa sei bazotaka ka idée ke moi ça bimaki akeka pona mobulu eza kaka passe moi ça kotonga ndako quel jour akobatela pe libota na ye ndenge nini po déjà yo zakaka na makanisi mabe na mutu mais eza pe na ba mama misusu vraiment ayebi kaza mobali nde na ndako tango azobimaki koluka makanisi wana eza epete na pasteur mibali bazo prêter ba maman ba intention que nenga zo bima akende ozaka mibali mais quelque part pe mibali bazo sala ngo pona ko protéger propriété privée maloba epai na. C'est pourquoi Binzamba le dit clairement dans Mukande à 1 Corinthiens 13 abi l'amour ne soupçonne point dans verset 4 5 abi l'amour ne soupçonne point donc quand on aime
on ne peut pas soupçonner. De liboso tant au bali au nom de Jésus-Christ. Libala et outil pas nzambe. On fait confiance à Dieu. Où il y a personne libala. Alors vous priez pour votre femme à qui ne voyage, nzamba combattre les malam pe à cause de malam. Mais que c'est un que tant moi son bon moi ça qui ne voyage azoya aux apprécier. Vous pensez ma casse pas ça ni à qui ne liboso. Mais tout vous décourager mon coloyo ko se trouver na problème que autant vous la rassuter au van nasser. Après c'est même qui ça compliqué. Moi na mon papa moko azaki bien atambula bien na mituka. Mukolo moka bola liboso ki ni sali boye nini avant d'arriver à atambula rasute. Ce que na yesu ce que adma sute. Pour ce que tu vas vendre ndako ye fois bima alors que le ko kolia pour yolia. Ne mo na ce que wana moi ça comme ce que incapable. Ezaka erreur makasi. Et c'est ni mobali a préparé moi sinaye. Mama bana na yo. Obike bana na mokili. Ce qui osate mama na bango. Ce qui maman azate papa na bango. Na deux personnes oyo. Muntoko linga bana ko batumi baloyo na mokili azate. Jamais papa leki ou maman kulu to linga bana na bino ko le kabino moko. Ce que la femme a préparé te. Ozoyo ka zoa. Moko le problème est boye, yesko atika na mukumba. Soit atika na mukumba. C'est-à-dire on yokole parce que avec un grand retard, il fallait que tika yetan botu ko bala na ko préparer pour que avancer. Parce que si vous avez un atteindre ça, vous n'avez pas de ça, comme l'ongate. Ils ont un motema mabe. Donc il faut découvrir que moi c'est un qualité, na défaut na. Oui. Moi c'est ça na qualité, na défaut. Mais il faut au coach moi c'est un taboité. Koto pia kosimba. Bon, comment on moi ça yo kusunga yete mais atikale plus tard ba kokakas. Moi j'ai vu maman tika na bana boye. Tant on ba za ba ko ko ça de l'autre côté. Mais tant on atikale ba ko ça de l'autre. Est-ce que vous avez photo nani? Photo na yo. Ou bien ko préparer yete. Mama Sarah maloba epai na yo au conclure au pesi le ba suka pona émission oyo. Merci papa Semben. En tout cas, toujours remercier bandeko nyonso o ba mesani kolanda émission oyo. Kolobaka ke tozo lobela mingi po ete ba couple na biso ezala malamu. Na Bible biete avec Dieu tout est possible. Na ebike moment oyo tozoloba oyo ezana ba couple belé bazo vivre makambo ebele ya makasi na ndenge ya bozangi. Mais ngana koloba ke tolobeli émission na biso ete attitude nini mama surtout biso ba mama tozaka na mukumba makasi. Ya koyeba ke moment oyo tobalaki na mobali na nga bien mais moment oyo tokomi opasser ba moment mususu oyo passer la koloba ke tango bobala na ki boyeba kite. Tomo boyetani bobo surtout ki makambo mususu. Alors maman nga na kosengo kaka ke garder bonzambe. Oza mwana na nzambe, yeba ke ceux qui mutu a garder bonzambe na kotanga Bible, parole de Dieu tango nyonso na motema na ye e kopesa ye makasi ya koyeba na koyika mpiko na kati na bapasi. Ponza Bible zo bana biso te mutu oyo akanga motema na kati tango apasi azwaka victoire. Nzamba pambola ka ye. Pe garder mobali na yo na kati na passe non na kati na kolandisa na maloba mabe ndenge papa Mike aloba biso ba mama totika maloba mabe na munoko moment mobali aza na passe tozwi maloba mabe tolandisi en tout cas eza malamu te to garder attitude ya bomwana na nzambe vie de prière na kati na parole de Dieu nzamba kosunga biso. Merci beaucoup maman Sarah pasteur. Oui, bandeko na biso toujours signaler bino que nzambe akoma malokola CP na émission oyo papa semaine pendant qu'on trouvait que moment il y a passé tous en attitude na kacha banda kuna biso ya liboso pona kuzo attitude ya malamu faut kuza na nzambe kumipesa na prière kuza batu bo sambelaka bazo associer makambo nyonso pe papa azala chaque fois kuvanda na mama kosolola ko garder dialogue na kacha ko se faire apprécier oza ko apprécier moi na ye na ndenge aza mwasi malamu anjimi avanda na yo ata mbongo ezate papa pe mama pe za ko apprécier mombali na ye na ndenge aza mobali malamu azo s'occuper na bana makambo nyonso ntango boso la bokangami bozalié okomona boko surmonter pasi wana lobby musala papa za na ngote ye komonana mama pe mama sa yo kende liboso mais kotikana na mama ya pasi banda kulo maloba biloba loba kofinga na komona muninga pamba okomona mbalo okomobenga atanga ba classe pamba na mona ka eloko ya sa na classe ngote yo mwasi komo tonga mobali na yo pa bato mosusu. Donc mukolo mobali akoya kopambolama akoya koyeba ke non yo linga ke pona mbongo siko ya banesi abana soko nyokola yo malamu oso supporter ovanda na ye supporter ko lo balo bate papa pe
tika préparer moi sans aza capable que mon même makamozo simbate yepé akosa makamosus na ndenge na yepé na ba travail monsieur mike omuni a sauver famille des conseils de couper sebino yangowan. Merci beaucoup pasteur. Fidèles téléspectateurs, comme nasuka ya émission na biso bolandi ya mona bokebi. Nous remercier l'équipe technique, Gilles Oshintu, Gilles Malonda, Oyo, compagnie Bisso, Bazalaki au four et au moulin pour que l'émission Oyo et la produite et comme la bino. Tu remercier Maman Sarah, la disponibilité. Merci maman. Merci papa. Pasteur Richard, tu remercier yo. Tu as rappelé que Pasteur Richard Azali, pasteur responsable de l'église chrétienne Chemin du Salut. Aza toujours disponible pour nous servir bino bana ensemble. Merci pasteur. Merci au pasteur. Tozalaki na maman Marie-Jeanne, tozalaki na papa Georges, tozalaki na papa Mike, tozalaki na maman Chantal, tozalaki na maman Aimé, tozalaki na maman Hortense, tozalaki na maman Clémence, tozalaki na maman Gloria, tozalaki na maman Chantal, pe maman Deborah, ba oyo ba composaki équipe ya mokolo lelo. Ce qui nous a azongité tokutana na émission mususu na biso ezoleka chaque samedi 22h30 et dimanche 22h30 na Evi Télévision. Ce qui aux ana suggestion aux ana critique positive ou négative comme cela biso pour que tous ala na makoki ya ko changer. Ce qui peut aux ana sujet et que to bomba kombo na yo to tanga kombo na yo. Numéro ezaliwana 09 98 139 106 benga biso pour que toko ko solo nango Nzambe akozwa lokumu. Tokutani na émission mususu. Bye.